Bon, comme on a nous longtemps, il faut qu'à longtemps, voilà, comme on a vraiment, mbote na bande kunyoso ya Congo, na zui kaka opportunité parce que bon, naza congolais, donc makamonde ngizwe le kanamboka, moto na moto za pe na droit ya ko pesa ndingi ni nazo mona lango. Ngana za musika na mboka et na mona ka mboka na biso lokola cinéma, lokola moto koti na sala cinéma o mona film. Donc batu nyoso wana nazo mona bango lokola batu bazo jouer je moko boye. Komba République ezaka cinéma, ba conseil constitutionnel ezaka cinéma, ba député bazaka ba role ya cinéma. Batu nyoso ba président de la République, ba sénateur, ba nyoso na mona ka bango à partir ya awa ya Montevideo na mona à travers internet comme bazana ba acteur ya un film mota komi scénario na ebiété. Mais comment voulez-vous ndingi nini biso nyoso to yebike ba élection et pas na biso na ba niveau nyoso izaki ya bosoto oya ti tembe Alex biso ke za benza ya bien izate ko soki obi ki ya bosoto la ki biso ke za ki ya bosoto niveau nini to komona bosoto nga ba kote otan na monte video otan na zo mona hein ba carton ya ba urne na ba poubelle ba nini tout ça bosoto yango anate bosoto mususu ni bolingi bo mona ke election ane zaki ya bosoto bazo pesa bino ba mo bokamati yango bokomi na sango ba slogan passation civilisé pacifique ya wapi bo mona situation ndingi za na mboka te. Alors yango na ina loba na loba ke makambu nyoso eze pa na biso ezakaka ba similacre. Donc naza contre Félix Tshisekedi te naza ko soutenir ye. Pourquoi nazo soutenir ye? Nazo soutenir ye parce que na ndenge mboka komi boye na moni batu nyoso o bazaki na kati wana o balingaki bakoma ba président de la République basi basalaka ba politique ya zalaki l'unique o ya salaki politique te pa tuzu linga makambo ezala makambo ya sika boye wana pe akomi président kaka na belection ngo ya bosoto o biso nyoso tuyebi. Donc il va makambo mosusu na ngonga moko po na bolingo mboka totali penza intérêt ya mboka lobby de fait à situation est andengyo yo OK et biso batotuza likolo sikoyo biso nyoso na seto bima tusunga yango bongo tobongisa makambo entre biso tobongisa makambo entre biso après parce que ce que comme au cours constitutionnel lobaki boye cours constitutionnel na pe zaka ya bosoto. Ce que j'ai à bosoto te boye bisangai bo lakisa biso kaka na batongo akala kaka na mibe kongo ya kala bongo makambo koma ya sika non izala kandingi wana te Félix Tshisekedi yebake ozana responsabilité ya munene responsabilité ozale susu mwana mukete ozata tamboka mobimba ye baba espoir ya bato ye baba espoir ya bato bato balingi bosembo justice balobite ke ngana lobite ke yo sala justice kaka ba engagement yo lobaka ke ko consolider ba institution ko consolider justice po esala musala na ye esengeli kaka